Machiavelli Record Studio. Bofiago. Hey. Bani. Delson. Yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, ngai notinati. I love you today, I love you tomorrow, I love you forever. Me and you together. Ozwa nyonso molimo, motema mpe mabanzo na ngai. Oza oyo alotisaka nga ata nazotala ye. Moloma wani ye, bebe wani ye, nazokonda, nazosela ye, Chineke na tala ye. Moloma wani ye, bebe wani ye, nazokonda, nazosela ye, Chintala ye. Moloma wani ye, bebe wani ye, nazokonda, nazosela ye, Chineke na. Tokuta boye kosala bongo te, okoya kokatana na matrice. Yokambo oza moto moko okoki koyoka na mpasi te. Omonisa ngai mpasi bongo ya nini? Ndoka ayokaka mpasi yake bamotika yeke kema bokoya kotakona yo kema wana. Aye aye aye, adema yango ndenge eyei monene nsima ejongi nsima. Tokei nanu, tokei. Eboti bekenda liboso te, ezonga. Jojotela nani monoko? Ayi ayi. Ah, tokei nanu. Ayi, nakoka te. Siko olingi osala nini? Nakoka te, poto tumba. Ayi, nakoka te, nakoka te, poto tumba. Tasumba bana soko kobimisa mwana te. Yonga bana. Kanga motema, tokei. Elo apema epasukisi, boloba nanga kanga motema. Omoni yango, elo apemako epasuki na. Oyo kote ya monoko wana, ngai bokilo na yo, ngai mama mobali na yo na mobali yango nayebi ye. Yo ayebisa ngai. Atokei nanu. Libana simba. Libanga nini? Libana simba. Libanga mpo otia ngai mpasi. Esa te ya loti oyo mwasi aloti atiakisi. Bakomaka nano biloba aloba nano ngai boye nakokoka te, okoya kovimbisa na accord. Nasubi. Wana président. Mami. Motuka. Ah, Nzambe, soki ozalaki mwana ya moto mosi, funga monoko, tiaka boye kotia makasi bongo tobima lokola libata bongo te. Mayembe bongo te, bakoya kokima yo na nzela. Tia boye tokende makasi bongo te, ngai boye nakokoka te. Nzambe, toyokisaka ngai nsoni na nzela sanga nakipa ngai nakoya kojonga kofunga monoko makasi bongo te. Nzambe na ngai, mapata ye buyaka ye, buya atiki ngai mokumba, buyi ngai na menisakala, buyi ngai mabele ekoma mposo. Buyaka yoyoyo, buyaka yoyo, ngai nakomeza mone nini? Mbaka milikila koja wapi? Abati mwana mwasi, abata mwana mwasi, abata mwana mwasi, mono be mikomi na yo, ngai najolelaka na nkoko na ngai yoyoyo buye. Abe na l'hôpital oyo abotaki buyakei, nabimaki na mona, nakokoka komona mbeto oyo buyeleli te, ngai nakokoka te. Papata eyo nagere ngai moko e, ngai nagera buye ui ngerenga moe, ngerenga moyoyo izera ize baomano maine nkako e. Ah, Nzambe, nkako e, mama akei. Yosu, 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 toyebela o, Yosu, toyebela o. Nalela nani? Ye na bolela ye nyonso oyo atikeli ngai mokumba oyoyoyoyoyoyoyo yoswe eyeyeyeye eyoyoyoyoyoyo yoyo iyeye yeah. Bilamba oyo ebongi akende agence batindela nkoko na yo kuna na esika akei kobundaka bitumba kuna. Mapwata balobi te totinda bilamba mpo mutation yango ekosila mikolo oyo. Batinda bilamba nini? Omwa abala mwasi mosusu kuna asundola. Bongo soki abali mwasi mosusu bilamba na ye elanda ye na mwasi wana te. Asomba mosusu na mwasi ne mosusu ya sika. Bongo nani akolata yo moto okolata yango? Eh, oyo ekokanga ndisi oyo ekokanga. Famela ya. Eh? Oyo banani? Wana batu na ngai bakende kuna. Bakende kuna. Moto abala aza na lopango wana, bolongo wana liboso ya ndako na ngai. Babalaka te babali te bilongi. Soki bojo osala feti nalingi loyenge awa te. Bozala kuna. Na ngambo ya ndako na bino. Na ndako na ngai te. Ngaku mbona libala koko olia yango te na mikotela kaka ya ofeli. Mwana mabe. Oh, ta miso. Ozalaka mwasi kitoko kasi oyebaka te. Tala oyo amiyebi te nyama. Eh. Koko e. Me ngai natunu e. Papa na ngai azala awa e. Mwaye mpo bomba. Soko nazongisi eyali te aloba ngai moto nabotaka ya. Omoni yo eh, kobombela yanga makambo te mpo yo moko osalaki nayeba kozala mama na ngai te. Ngai ntango nayebaka yo nde moto obotanga, kofingafinga ngai eleki mama na ngai kizengi aku kizengi wana namona ye te. Donc seke yo nde moto okomisaka mama kizengi, kindoki no eza makasi ya ye koko. Ngai eh. Eh, tala oyo ayebi te ngai ndoki na ngai makasi. Yo olingi nayebisa yo lokola ngai nabomba ya yo, nabomba nabomba osa akoli bebi ebongo oyeba makambo nyonso. Loba na nga kasi, mpo okobombela nga boye deja nakoli oyo akozwa nga mabe. Soko nalobi nayebisa ye eza mpo naza mokolo kosala belele oyo mpe Nzambe akoki kozwa ngai na kei. Bebi likambo wana to motuna wana osala tuna ngai kasi nayesapaka ya wana ningaka te totuna ngai. Nzambe apisi ngai na nkoko na yo buibui. Buibui abotami obe maamu na ndenge azalaki na ye, azalaki na ye bongo kasi azalaki mwana na biso. Mama na yo navanda obe moko mosusu tovanda na nkoko na yo, nzoka mama na yo akoma ndoki. Ozotia pui nini? Ngai moto napesaka ye ndoki yango. Bona nakopesa ye azalaka na yo na koko na nakopesa kindoki. Ya aliaka ndoki na ye na kasi moninga apesaka ye mokate to mpe ye apesaka ye to mpe mbuma. Ah, mbuma yango nakokaka koloba te. Apesaka ye mbuma ya pui sika. Mbuma ya pui nde nini? Oyebi mbuma oyo soki olia yango esaka pui pui. Mama na ye aliaka mbuma yango momboya te. Eh, momboya te yango wana. Pastèque. Pastèque te, momboya. Oyo batiaka lokola yo nyama ta miso ta monoko monoko lodi lodi marakuja te. Momboyi eza oyo ezalaka lokola mbala batutaka yango lokola lituma mbala olei yango kasi ntango olei yango yo peyepaye na miso ya bato oyo bu bu yango ezalaka bu yo wana osali nini? Oh, mm, tufino nyama. Sika mama na yo nzoka nde buibui na ndako toyebaka ye buibui, nzoka azosalaka makambo na bamboka mosusu. Awa azalaki kizengi kasi ye na baboma na Matadi kuna azalaki kobimaka. Toyebaka te mama na yo azalaka nde sirene na mboka na bango wana ya ndoki ya butu akomaka normal. Awa eh. Azalaki kizengi tozobenga ye buibui. Nzoka na mboka mosusu kuna na Matadi azwa mobali ndako mayoka mobali kitoko molai libandi. Totala mobali kitoko oh, nazoluka Irene. Irene nani mwana na bino? Nkombo ya baboti nani? Oh, tata Mapwata, mama Meze. Tokamwi tolobi te awa moye toyeba buibui eyali te. Wana akenda mosusu aya obe bongo na mibali azozwaka na bagombe na makapanye biso toyeba te na mosusu azwaka mobali alimisaka ye gologuti. Namonaka moto oyo ayaka koyelaka gologuti awa lokola nde ye moto azalaka tata na yo mpo azalaki bilingi bilingi mingi. Bilingi bilingi azolela bilingi bilingi. Ndenge mayoka mpe namonaka yo lokola ntango wana. Doguchi. Doguchi na ye ebungaka. Mama na ye alimusaka ye atikala pra. Pra ya pra na mosa kosa. Nini? Ah, mama na yo te. Akufa. Nani? Papa. Ye, motango nayebaka te, nayebaka te ayawa atombwa tala mwana mobali oyo tozalaki na sengo na yo kasi bakati yo te basa yo kasi te te kasi mwasi alimwisa mosu yango nani mama na yo Irene nzambe alalaka te Irene akomi kobimelaka na nkoko na yo mapota te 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 losambo biso tozwa delivrance te te o pastere moko awuti boye koya kosalaka lokoso na ye koya kosengaka mbango koya kozwaka basi ya bato biso te nzambe asalela biso miracle obe ndenge ngai nasambelaka epa ata patrice ngoi mosoko asala miracle mama na ye aloba evuwa nyonso moto ya nzambe ezwa ye Delivrance mosusu kodila bepa esala ata yo loboko na ye te mpo loboko na ye ekobo ekoya kosala yo mabe. Kasi biso Nzambe asala miracle obe awa mama na yo bato nyonso na bavagin bayebi bavagin awa nyonso bayebi lisolo wana. Buya aloba ngai bomonaka Irene wana tata na ye amona ye boye abe na nzela ya kabine. Te aye nzoka nde ntango aye kokoma na Jemi. Nakokana na ndoki yango. Mama na yo? Yana mama na ya be kotu kotu. Oh. Yana ye ndenge maka. Te nga zwa ye, te nga zwa yo. Mokuse lokwa yo. Nga zwa yo na mokuse lokwa yo. Simanteri lokwa yo. Yo keba. Ojwa nani? Yo. Sika Nzambe kambe atikaki na ye mokumba na yo namona kaka obe moto moto wana oyo babungisaka ye gologuti aye kobota yo mpe na kobota siro mama na ye akufi kasi tata na yo mpe moye nayeba ye yango wana okoma be mona mapwata te yo mpe ovanda nye yo olati ye nde mobimba na ye delivrance oyo esalamaka ekɔta nde na nzoto na yo sika nayebi te yo bakosala yo delivrance ndenge nini hmm? yo okendaka obe boye kiyendi kiyendi mpe moto lokola nyoka wana oyo batiaki na kado na kado nini na kado ya mariage mwana mwasi wana abali mariage kasi ndoki soloka azwi kado atili ye na karto akangi yango na, na sasi makete atii wana ye kopisa moninga namona nyoka wana elongi mayoka naya ah! Nzambe kosakana nga te maisa nozwanga mabe ozwanga mabe nakozokisa olanda mobele no mapwata olanda mapwata maikotoanamoza bakuluna kutuna bakuluna kitambo baoyebisa okomekala nga te bandundu wana nyonso nga na na babase kuna ozoka molangi mpe naza na base mpo ozoka molangi nazokisa ngai mobali na ngai asimba kalibe azokisa nazokisa zela nanu wana change kabilo motu na obomelo Se yo Yawe, yo nde mokonzi ya milimo ya bato. Yoshua. Se yo Yawe, mokonzi ya milimo ya bato. Se yo Yawe, mokeli likolo mpe na se. Eh, mama. Papa. Bon. Tiens, papa. Ça va? Ça va bien, merci. Obimeli wapi? Nauti ndako. Oh. Boni ye mobali na yo? Eh, papa bien. Aza bien. Aza bien. Eh? Ah, ah, ah. Mwana na ngai ya mwasi. Boni sante papa. Sante eza nango bien, nauti komitungula awa. Eh. Biloko oyo nani alakisa ngai nano bilibili. Eh, na mitongoli mpenza depompi. Nakotaki na gambela nasombi banzete yango naniki yango natie na mai ndenge bilibili alakisa ngai naniki naniki ayo nakomi fwakelo mifwaki makolo elembi ngai yango moyen nabimisa te chance vraiment. Bongo papa nazobenga Djino la banda lobi na butu mpo aya tokende tosala provision boyebengaki bobi na aleke biloko awa esili. Ah eh? Tika no makambo ya Djino la biloko na ye wana oyo amelaka biloko na ye wana amelaka wana soki ameli yango Papa sikoyo na biloko topekisaka otika kotia oyo na oyo Djino la azomela différence eza. Djino la amelaka diamba. Mais oyo eza plus que diamba parce que oyo lumbaku evandaka na cerveau obebisa na nalobi bongo. Balobaka bongo papa na eh, yo. Bakosaka na cerveau eloko ekombaka te. Cerveau ezolo kula bula fufu. Chassis elandi likolo na yango. Eh. Ata mai ekotaka na cerveau te. Ata ba masala oyo soki ekomi na cerveau moto azwi libomo epuis libomo wana fo kufa. Cerveau eza na eloko ekotaka kuna te. Ata poussière oyo yango mona ere moko moto abeli rime poussière eye ebele ebele efandi na likolo ya chasse ale ere moko ntango ekotoka lilembi ebandi kobima bakosaka tubausapapa baloba beaucoup plus baeffet nango ezalaka omoni so moto akufi eh. nde ekoma siko kobima omona eh, ah, tika mokilo tika papa bongo soko moto ngai nakufi na ngai nafandi boye aya eza kobima eza kobima eske nakuyeba ke biloko eza kobima ngai nakuyeba te bongo bamisala na bino nini bakoko na ngai eh, eh, naloba kaka nanu bakoko na ngai bando kolongola yango bongo tumba ah, mokilo eh. ezalaka bien itretaka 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 ndenge eza boye siniziti ata soki obela banani tibere ntango utya ntango utya eza kofongola koti koti eza kozonga bien eh, eza recommande na docteur eh. Okamwe. Mais tout est c'est nuit papa. Ah na butu natiaka yango te na butu natiaka te. Te. Ah la nuit vraiment non. Te na eleki demba boki ero oyebisi nga nanu lie eloko te papa. Eh, na, eh? Fo natia nanu lokola natongoli bonde fo nasala mai ya ti kolia nde nakokolia sikoyo te. Jino la aza wapi kasi? Ah mais na essaye kasi kolamusa ye bongo nakoki esomba biloko nga moko soit natika kasi mbongo oyo ala atindi. Azalaki na ye awa, azalaki awa, auti bima ni kala te awa. Siko papa telefone na ye eza wapi? Oyo yango ou bien oyo ya yo? Mameli ezwa bosani wana. Eh. Atiki yango wana. Papa, eh. nga nazobima nga mpe nana makambo mosusu osala. Comme ça osomba biloko yango kasi na nani? Nga alingaki toke na ye, nga nasombi ba biloko nyonso, ba sucre, miliki, loso, semoule, nasombi biloko nyonso comme ça mbongo ekotikala moke napesi yo ozala nango na maboko eloko nalingaki yango wana. Pesa kaka. Nga moko nayebi ndenge ya kosala. Seyo Yawe, ondima kokufa mpo na bika. Natali kokola na ngai nakufa lelo lobi mosika natali libota na ngai nani akosunga moninga. Madame S'il te plaît, madame. Permettez, hein. Pardon, madame. Afandi koto. Awa. Oyebi ke oza kitoko moko. Hein? Olinga. Na tala kolinga kotu te. Nasepeli na yo nabala yo. Mm. Eh oui, moni motuka oyo. Eza ya ngai. Eh. Naluka nde motu kutu asokola nga nakotala petit moko awa. bureau na ngai te attends tosola nanu baosokola na bango baosokola na bango mpo petit kombo nani ko mwali baby baby eh mwali baby kombo na zumbi na nga moninga nde nalingi yo bo nga azalaka lelo lelo etekema fo tout ekota Ya solo. Mpona goûter. Ya solo. Eh, po ba sentir na benya na ke nga na lingi mobali akotisaka ba jeep baoyeba. Taye. Omoni ye? Ye. Namoni ye, et après? Hein? Et après? Mais quoi chérie? Kasi namonakisa otende na tia statut na biso. Ata RK amoni statut na biso abi eh couple na bino namona yango lokola couple moko boye ya Nollywood, on dirait ba américain, on dirait couple moko ya ba Kardashian. Nabika neti nga eloko na sabela Nzambe nazwa kaka mbongo ebele na vie yango mpe mobali na nga azwa mbongo tobonga mbala moko na ninga vie vie na nga na ba bateau toke Dubai na mobali na nga. Eza ye te moto abanda kotelemela bolingo na biso. Quoi chérie? Eh oui. Naoloba oyo oloba wana te oyo naoloba pire vie na nga asola kitoko tadi r9 pire vie na nga pire vie na nga vraiment. Basali kokokana yango nakanisi ye. So ezalaki te. Nanga nabuka telefone. Ah chérie. Oyokaka te po. Mon amour. Eh po ekamusangaki yo tiki elongi ya moto moko boye na kati ya telefone oyo oyebi asepelaka na biso te. Wana ye te chérie, ye nasosaki esu te. Kanda kenda no bongo. Eh neti nga na mobali na nga na capable osala tout sauf elo te. Po mobali na nga nde yo. Bango ba biloko te. Ndenge nga mpe na capable ya osala nyonso mpona yo. Yo namona yango te. Oh. Juni leo lelo. Mais na bibo ya. Nameka o. Mobali na nga kaka bongo. Makambo ta soni. Moni papa boti biso hein. Atikeli nga mapango, atikeli nga mituka. Siko nayebi te beauté na yo nde esala nga mabe. Nayebi te. Mais sikoyo toluka place moko boye comme ça na toluka. Oh. Oh. Petit frère, toi t'es mon petit frère. Waliboma, omoni ma fille okosa. Otali bilonga ba fille eleka na venio te. Waliboma te. Ya petit frère. Nde siko asali erreur mpo tozalaki awa epai ya oli yaka te. Ndumba. Bembe na onyama te longa aza lokola eloko babinisa. Ndumba oyo. Yo obenga ndumba. Te longi, nga bolingo. Te longi nyama ebembe nokufa te nde aza boye. Yo mutu. Te eza na ndeni. Sia. Na ndeni. Yo leki mwasi na ngani. Ibonga nga bolingo. Ta ndumba pa pambo. Pona kola. Kola ni. E olati. Yo kasi na ndola ndola na kasi na mutuka ya yo. Na fendaki yo. Olo sofete. Non. Olo sofetenga. Olo sofetenga. Olo sofetenga. Tufi na nyama. Yaka solo bana. Ebembe na okengo. Yaka. Soza moza tembe yaka. Yaka. Yo. Ndumba. Ebembe na yo. Etienne. Lapa ngai. Lapa ngai. Etienne. Kokolo nyama. Etienne. Ono ndumba. Kizenge yokie. Po oyebi soki totombola no na nzela ye garçon moko atali yo deux fois mposa oyo ematanga na motema ezalaka na boma garçon. Nga nde sikoso tovandi place moko nde toujours tovandi na boîte tovandi na koko jambo bafia na bando otondoki au moins ndenge ekomeka na mposa napanzaka table wana eloko moni bana kati na nga natikaka mpo yo yo asilika na nde obwaka mpo osilika chéri. Nalinga nasilika mais oyebi nsima nango inga esala nini? Linga elakisa nga combien yo olingaka nga. Chéri. Jalousie na bolingo so eza te, bolingo eza nango te. Ah ouais. N'est-ce pas? Ouais. Allez, fais-moi un bisou. Ouais. Encore. Ouais, lèvres sensuelles. Mon amour. Mobali na ngai lisusu ngai naboma na ngai motu nzambe na ngai nandima te ke nzambe akopesa ngai mobali ya boye chéri. La donna de moi. Soki namoni yo elongi ezalaka nga kaka na telefone, bato bakanisaka neti nangi nasala appel, me nzoka na otaka profil na. Balobi awa baboti bakei, okosuka wapi ye? Babosani zamba baprojet, Yesu e aza na projet na ngai yango se yo Yawe mokonzi ya milimo ya bato, se yo Yawe ondima kokufa mpo na bika Yawe. Seyo Yawe. Se yo Yawe. Milimo ya bato. Ofuta niongo mponga na bika ye, se yo Yawe. Eh, Mama Esther. Papa. Ngai nazolinga kutu nakenda mosukula. Ça va? Mama Tali Bokilo. Ça va? Ok. Senta. Voilà. Mama Tali. Bon, eza makasi, hein? Namoni kaka na ndenge kitambala boye. Auti prière. Nauti prière te papa, naokende prière fai nabanda nao awa epa na yo. Bokilo, pourquoi tu rembourses comment oza koloba oza kotala ngai te? Il fait la figure comme ça. Likambo nini? Hmm? Oza kobela? Nzoto eza bien te? Papa ngai aza na ngai bien. Sauf que papa ale makambo osala eza esu yango te. Na batemp oyo tosali na ale aza moto akose comporte bongo te. Aza moto bato barespectaka ye papa. Écoute d'abord, écoute. Dino! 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 Yaka na, yaka. Viens, Tosemeki. Yaka oluka makambo aza koloba. Bonjour. Oui. Banda na botama banda. Zana fanda nanu. Ale deja motema ne mpo otala epa mwasi mosusu papa nde osani kovanda jino la. Bongo nasololi kongo. Nasololi eza na se awa. Mais nafanda. Je suis responsable nafanda. Fanda luba. Zela na fanda. Loba loba oza koloba pa na tie yazala témoin. Luba. Zela na fanda. Loba nanu mama yo oza kolanda ye. Papa papa ye papa. Chilo loti kote oya obuka papa makoloko eh kwa ni. Mais kiti sango tala lisango boye na se ko nzambe na ngai. Eh? Luba. Ozoki papa. Ezoki? Ah, laisse à toi, laisse à toi. C'est bon. Eza makambo ya infirme C'est bon. Aza na kwita alalaka na kwita alamukaka na kwita. Chinola. Mutu mobimba soki amelisa soki naza koyoka perte ya alcool, perte ya alcool abandi kotremble. Na comprenaka mwana oyo te. Mama, rembourse, rembourse moi. Hein. Papa alalinga mwana moko boye ya moke. Avant kutu ntango bato babandaki koinforme nga na nazongoka lokola bablague baaventure ala okosala mambo bongo te par rapport ya ndenge ase comportaka. Mais lobi nga moko nakangi Alain. C'est vrai? Ya na sango moko ya boye mpe Alain azoyesanga bizonga na ndako, mosala oyo eza na ndako yo koya place oyo kolanda nga place nafai na bato te. Zenu. Malembe. Te zela. So obenga nga te po wani. Obenga nga te pourquoi? Yo za numéro na ona no eleka yo changer na combien? Ah, fanda di. Fanda. Na obeta o pamba. Eh. Nabetaka ye. Non, pas jusque là papa. Comment nakozala d'accord na yango te. Mais tu ne l'as pas jusque là. Sikoyo oke wapi? Napembela poto te. Ozofanda na nde eloko ye amunguna na ngai. Amunguna nafanda sote na ye. Kuna ye wana koti kuna linga banda kobundisa ngai. Mama, rembourse luba pa nanga kuluba pa nanga. Omeka kosolola na Alain. Mwana ngo ya mwasi wana. Nakoka kosupporte eloko ya boye te. Noyeba ye ndenge nini papa, bato bainformanga kaka tomonaki papa Alain boye eloko yanga aza deja mwasi naza na nga na ndako. Nakolanda biloko wana ndenge nini? Oyo ya nga moko lobi nde namoni nga moko na miso oyo mwasi yango nayebi na ngai. Na bar oyo bino te. Papa na bar bamemi amemi mwana yango aza mpenza mwana. Mais yo okende kosala nini kuna na hotel? Mbula moko te papa. Bo okende kosala nini na hotel mama? Nabi na hotel te na bar na terrasse bafandi mpenza ya plein papa na place publique mobali na ngai tongoma mwasi mosusu papa. Papa. Omoni Guy Ewa bafanda na papa Alain ayebisa ye nga nalingi nga mo présent coin na coin baomela mwa moko moko alinga ndeko na biso ya quartier mais tala kimia apesaka ye. Nani? Ewa. Ewa. Ya Guy Alain. Oui, bafanda papa Alain. Tiko nga bolingo nayebi yango. Oyo Alain. Oyo bona Alain nayebi yango. Nayebi yango. Voilà, mama. Zwa temps kende prière. Po to bazo tourner kaka. Ikoti. Ikoti, ikoti ça va. Toki. Bon. Papa nga na okenda nga na Gino la te. Et na osukio na porte. Aza semeki na yo. Na osukio na porte. Soko bulongo bulongo ye. Oyebi Na osukio na porte. Na osukio na porte. Longola mosika te, na osukio na porte. Longola ata moko na nsima. Tala. Ça va. Na osukio na porte. Ngape na kosolola na ngai. Te moto akufaki kokodio kotutyaki na. Akufaki lelo na ntongo. Suzi nde tokendaki kotika na molka. Moye te, esali mpasi, esali mpasi. Bon, la mort est la mort, hein. On reste pas la mort au vif. Eh, nabengaki bango nyonso ba Damien Mandondo Kolotere na France na Saint-Etienne. Papa na petit Damien, oui, nabengaki ye, nayebisi ye, bon, ye kuta lobi nabenga oyebi Shege. Oui. Miko ya Shege, oyo ya cameraman wana, yo moto akofilme lipari. Naza na nga bien. Toza kotala kaka soki tosali ba programme. Oui, entrez. Bonjour papa. Bonjour. Soki tosali ba programme o. Navanda. Merci. Ah, non, non, alobi nanu te. Aza kosala moko. À tout à l'heure. Bon, soki na zwi temps na kolapite mpo nasala sine, mais ekozala ba gérant l'air. Heure wana ekozala bien. Oui. Bonjour. Oui, bonjour papa. Tu m'avais? Ouais, moi c'est la donna papa. C'est Madonna? Oui, la donna. Oui, mais moi. Merci. Je m'assois? Oui, pas de choix. Merci. Tu as quelqu'un? Oui, je cherche quelqu'un. Non, tu es quelqu'un de... Ah, vous avez Yomoko? Ouais, je suis seule. Non, Luka. Nayebi, papa est fâché, non? Oui. Ouais. Fâché aza mwana na nga. Ah ouais, non, Luka fâché. Comme on a la donna. Comme ça, comprenez bien. Ah, la donna. Ouais. La donna. J'espère que comprenez. Non, na comprendre. Yo, olobi kombo nani? La donna, papa. La donna, oyo koluka mwana na nga fâché. Ouais. Na cadre nini? Yo oza nani? Ah, fâché, aza ami na nga, c'est mon ami. Ami na yo? Ah ouais, ami na nga, voilà. Toyaka mpe souvent, on ayaka. Omona ye mosusu ozala no na kati, obimi te. Abimi libanda te, mpo nayebi ke yo oya. Te, mpo oyebi ke na oya te, mpo oyebi te ke naza. Mais nasepeli komona yo papa. Merci. Tu es gentil et puis tu es beau. Merci. Tozalaka na ye souvent mpe toyaka mpe awa. Mais omona ozalaka na kati, oza ndako, ya mosusu mpe obimaki, mais nayaka na nga na ye awa. Ah, nazalaka na ndako nabatamaka mingi soki oyo oyanga na. Te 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 te, obatamaka te papa, obatama mpo ya nini? Mais sinon nasepeli komona yo, tu es gentil et puis tu es beau. Et puis cool aussi. Ouais, surtout cool. Ah, cool, vraiment. Je suis très cool. Je suis trop cool, gentil. Cool, comme... te papa nalobi cool. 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 Comme couler. Ok. Soki naza gentil ndenge Fachi azali, alandanga aza mwana na nga. Fachi ouais. Faché. Ah, nakasi obi Fachi. Te Faché. Ok. Relation oyo oza na barelation ye fashi yango ayebisaki yo asala na relation akendaka mosala asalaka me donne quoi? Te, asala te papa, nayebi kosala te. Vivaka ndenge nini? Toyedana kaka, aza barelation na ye, nga na barelation na nga, toyedanaka na mwa bamike mike kaka tozwaka. Aza mwana nga nabuti, nayebi ndenge azali. Faché ne font rien. Ndenge aza wana, auti kotinda ye akende koteka mwa nini ezalaki na ndako awa mpona zwa Faché ngamu na soki. Aza courageux papa. Courageux, kasi ndenge akenda koteka bitekateka ya biloko ya ndako esila. Ateka biloko ya ndako, donc aza moyibi en fait. Nalobi nkombo ya moyibi te, nalobi courageux na oyo ngai nabakisi. Seka nandi yo papa, seka nandi yo. Yo vandaka? Nga na ngaba. Eza elongi ya bana ngaba te, ovanda na bandar. Ne grandi ngaba. Ovandaka na bandar? Non papa, nga ngaba. Omoni babilandela olanda balukele kula. Naza kota commune. Commune nini? Commune ya ngaba, toza tokangami kaka mokongo na commune. Ema. Okontima te kwani? C'est mon père qui t'a né. Ton père? C'est mon père qui t'a né. Papa na maman boabuta yo. Ah ok, papa na maman nde babotanga. Ok, bref, Faché azali mwana nga na buti. Nafanda na nga non papa. Non non non, tellement ovanda na ovandisa yo. Eloko eza kotambwisa nga bino ba jeune fille. Oza kolanda mobali oyo avenir na yo oyebi nanu te. Wana aza mwana na nga nayebi. Faché aza na eloko te. Faché kama naza kolisa ye. Faché aza kolala awa. Olobi soki faut pas likambo ekuyi bi ozwi zino. Kende awa. Omoni derrière boza kosala bino? Vanda sikoyo. Merci papa. La nonna. Oui papa. Okomona ngai nde mosusu mokolo mais naza responsable oyo ekipe vie na yo. Okozanga suki te, okozanga manzaka te, okozanga elamba te. Ayebisanga nde oza na soki oa na problème ata naza papa biso akoyede yo. Voilà, akoyede yo te, fashi wana akoyede yo ata mokolo moko te. Nga nakoyebi so boye, yokanga. Ye pa edale nga. Akoyede yo te, babesoin na yo nyonso fotunaka nga. Et d'ailleurs naza kopesa yo numero, nakopesa yo mbongo. Sala effort obenga nga na ba 19 heures. Benga nga na 19 heures, nakopesa yo place oyo tokokutana po tosolola bien na yo, natalisa yo Fache c'est qui, moi c'est qui. Mais nayelaka awa no papa. Obi? Nakoyela na nga ka awa. Awa te. Nga naza kolakisa yo baplace ya bien na kovandisa yo po tosolola bien. Makambo etali Fache wana. Fache aza kolekisa yo temps. Zwa numero na. Mwasa nzoto pasha pamba pamba ndio. Zwa numero na nga. Fache alekisela nga ta ça veut dire quoi? Yo, bino. Zwa numero. Mais papa, oza Tina aza kosala ndenge oza te na nga. Tina aza kosala ndenge oza comprendre nga te. Non comprendre te. Bon, zwa numero comprendre nga, zwa numero. Zwa. Ala bano. Nous avons ya kuloka. Zwa numero. Ndenge nga na pourquoi ba 18 heures okoyeba eloko nini nga naza nango besoin soko mpo olingi nayebi so siko ma kotya nkombo ya Tito te, kotya nkombo ya Tito te, tya pesa. Natya na ye. Tya muscle. Muscle. Soki oyoki omoni kaka na telefone esone muscle nga. Mais papa olingi okashe neti nini? Eloko nini olingi okashe? Nazo comprendre, t'arrête ya osimba nga na obo. Tya litoi na ye biso. C'est simple. C'est pas normal. C'est normal. C'est pas normal, papa. Ya ele. Ndenge biso bakoko balobaka mwana kola pangi tata. Mwana oyo ya liboso ya obie mwana oyo akoli aza deja camarade ya papa. Ngai nakoki kobombela yo eloko te, nakoyoka yo mpe soni te. Rembourse-moi. Qu'est-ce qu'il y a là-bas à la maison? Rembourse-moi. Papa, il n'y a pas un problème. Oh, mes autres. Nayebi te, hein. Nzungu oyo olambaki ya wangila yango ezali awa, osilisi te, okende kolia susu nzungu ya madesu, okoleka libumu te. Madesu na wangila okomela zongo te. Nzungu ya wangila esili te mbala moko oyo ya wangila su ya nani ya madesu susu olingi olia eza ndenge nini na nini? Lui c'est qui? Okopia mbote nanu te. Dinanga. Opesa bato mbote te. Na camarade na yo. Hein? Na camarade na yo. Bon, tutya nanu makambo ya mawa mingi kuna. Rembourse moi. Esther ayaki awa. Nzungu ya soso, nzungu ya wangila na madesu, c'est-à-dire uza na mwasi na ndako akoka na nyonso nde buzolanga mwasi fo aza na matako nsuni misuni wana aza nango yango te, okoki kolinga susu mwasi mosusu. Papa. Grand frère na yo asili basaula so moto alobaka na yo nini? Ou bien toujours Saoula, il s'est imaginé dans la fidèle envers moi, c'est non. Bon, fidèle yango nde yango oyo. C'est qu'on komi Pierre. Papa. Oza euh, fidèle te komi Pierre. Esther azo respecter nga te. Donc zuwa ne leki, donc nga nakosola na motu te, nakotelema na motu te, nakosala relation na motu te, parce que nabala ye, nga nalingi mwasi te. Yoka lokuta ya ale. Attention. Te, lelo tantine Esther akoma mabe. Nga alobi akoma mabe. Nde alobi tako mabe. Barbe ya pembe. Zuwa nde eleki. Barbe oyo tie ya pembe ekosa yo te. Abokoli biso awa. Aide biso awa. So papa obomela yo. Nga na expliquer yo lelo. Na expliquer yo tout. Tout. Na expliquer na bomela yo. Po oa nani? Nalobi mama papa ayebisa nga. Nakosi? Papa ayebisaki yo nini? Oyo nyonso naoloba. Eza tofandi na butu ayebisi nga. Soki omoni yalo partout faut lobela. Donc papa moto aotindo manque nga respect, c'est ça? Manque respect te. Naoloba nde papa seke ye moto manque papa respect. Papa, papa. Alain, zela. Alain, eza komanke respect te nayebisi epai okokutana na grand frère na yo lobela ye papa alobelanga nini? Mais babetise mwasi notongo yaki naza mwana moke te papa. Nani? Naza mwana moke te. Oza mwana moke ale. Moi je suis responsable. Non. Kitata mobimbo ya moke te. Kitata mobimbo ya pembi te. Oza mwana moke. S'il y a un problème, il faut amema ngo aya oyebisa bino. Maza mwasi ya bolole. Ninga nalobi nga naza tata. Mwasi ya bolole. Naza tata na ye. Ndenge donc yo obali ye, yo mwana na ngai, yo mpe mwana na ngai. Ngai na sentaki awa. Oyaka wapi? Ngai na senti. Problème amemi yango mpo ba parents na. Boza normal? Olingaka kayebisa ba parents na ye. Non, non, c'est pas normal ça. Ngai na senti awa. Ogangela nga te pourquoi? Ogangela nga te. Ogangela nga. Parce que vous avez vous êtes pas parents, tala. Ya pardon hein. To kuswana te mais zala moto. Zala na naza nyama te naza moto. Et puis je nalingaka te moto azongiselaka réponse oyebi ngai ndenge na bokola bino ngai naza korembourse nga ba réponse. Doze, doze, doze. Zala moto. Vie ya moto ibebaka likolo ya mwasi. Ndenge balobaka esika wana eza lipamboli, esika wana kaka epai ekobebela, esika wana mpe kaka so azolela ezo. Ezo. Je vous dis que nazwi mwasi te. Ozwi mwasi. Olesa mosala. Jinola. Ozwi mwasi kasi nazo ozwi mwasi. Machiavelli Record Studio. Bofiago. Hey. Bani Del Sol. Yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye?